Ah mais ah, ah. Toujours. Ouais. On est ensemble depuis Lubumbashi. Donc, bamonana kaka, on sait jamais. Eyebisa. Ya mami, eh? Tomonani. Mikolo tozoyesaka ya mami leke. Ya mami onene. Ya mami. Ya mami azaka ya mami quelque part ayeba loba na bango ye te. Boy oyo nabi ozikili mzee mo mobambo. Ah, mobambo. Ah. Oyo, eh. Loka ya Willy Mosheni. Petit tolingala. Moye babambolo. Ah, oyo babambolo. Donc eza bongo, eza mystique nzembo wana. Bato nyonso ofi olingi okendaka Dubai, ndima babambolo. Bo. Siko bato bamobambo nde banani ndeke tio? Ba Bambo oyo oyebi bato ya mibambo. Ya Willy Mosheni mpe azala mobambo. Ah, ya Willy, ok. Yo mo mpe ozala mobambo. Ngai ozo apprendre ngai. Dacosta mpe azala mobambo. Dacosta. Ah. Ta économique. Yo ozomona te na pantalon tani ezomona. Ngai. Oza normal mais ezo Mobambo nga aloba eza na kimo, eza chaînette ya monene. Yo mobambo nyonso ozoba na pantalon. Miponi di miponi c'est qui émission? Toi, je dirais où? Moi, je suis à Lubumbashi, tuko hapa. Wasemaka Swahili, nada? Kidogo kidogo, hein? Sema siku ya kipede Swahili. Nada nada minasikia mzuri sana. Ya napemi nafi ya likukuma, naza timide. Esali bien, bamoni na Ok. Bien, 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 bien. C'est la famille, c'est la famille, c'est la famille. Tomonanaki na master ere bamakambo nyonso eyokani yokani. Nayebisaki master eloko ya liboso, zongela bagrand tiere na yo wana, bana kanda, solola na bango. Baza bagrand tiere moko bazalaka très importante na mosala na biso. Toluka tozala baadversaire na bango te. Sololaki na master vite fait. Mon ami ayebisaki nga mpe ke non, azwaki temps ya sola na bagrand tiere ne. La famille est sacrée. Donc, il y a eu du calme, quoi. Toujours. C'est ça. Tuko hapa. Kala, namona kala. Nga mpe esalinga mpe yo oza munda ngai, oyebi ti partenaire. Suka ya bajete. Na raisonner ce que Leke TV. Ah. Ah, toti mosika. Combattre donc. Normalement. Suka, suka. Mais sinon, j'ai toujours dit que Ah. Lekechu, c'est un guerrier. Merci. Guerrier, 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 guerrier. Parce que ayebi 0 na 100 nde ezalaka. Normalement. Eza bato mosusu bayebi kaka 100, bayebi 0 te. Mokolo amona 0, akomi surpris. Si. Eh, nakwei te. Ah. Moto auti na pasi, amati, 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 ayeba komaîtrise vie. C'est ça, eza lokwa biso nyonso. So tozo Niki Ngasi ya triple N. Ok, pesi ye mpe mbote. So tondima yango, tofandi boye, otie perruque na moto, omona baya mosusu: "Ah, nada wana azalaka nini nini nini." Eza mpona yebi ke gagne mpe nanga eza. Bino kolanda bakofingaka bato, ngai alandaka te. Nga bafingaka trop na vie. J'ai même So eu du nabangaka bato mais nakoma leke te. C'est ça. Je m'en fous, j'en ai marre. Wana français, j'en ai marre la j'en ai marre la Je m'emballe. Yango wana kaka. Eh, ah. Elle, c'est Dora, batoto na biso kaka ya Lubumbashi. Aza mpe mwana Kini. Makoma ne a Aya akomani awa donc abala na ye awa, eh. Awa, Yo aza balisaka. Ah. Bon, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Mais sinon aza ma deux pieds awa. Deux pieds. Toka deux pieds sur terre na kati ya Lubumbashi. Yaka babambolo. Ah, yaka bambolo. Yoka Yoka yo ndima babambolo. Soki babamboli eh, wana Yona ozibala. Eh, yaka babambolo. Suka donc nzembo wana ya mobambo ezoya mabe. Si. Donc bapeti takine un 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 toboka un patale toboka eh, ndima na bambolo. Donc babi ezalaka bongo. Mo déjà so cerveau moto etoboki, eyoka su te. Akotisi déjà, akotisi déjà virus na motu, seke yango mondima kaka ba Bambolo. Donc c'est ça la vie, quoi. Soit olingi te, soit olingi, yo moto oyeba. Mbia naza na hotel Lubumbashi. Ah, yango no. Ah ouais? Naza na hotel Lubumbashi, ozomonana te na kozonga wapo baolaki echu omoni. Niko hapa ku Lubumbashi, bukuye mungalie mie niko hapa tusumulia ya muniangalie niko hapa parce que le mercredi nitarudia kwangu Kinshasa parce que c'est mercredi j'ai na retourner. Wewe nasema Swahili. Eh, Senga aleki kaka na portugais. Ala. Nada jouer ata moke toseka. Ya solo. Ndima babambolo nanu. Ah, ndima ndima na to bambola, soit yo bambola. Eh. Bambola biso. Bambologie. Ndima to bambolo. Nayembela yo kasi eh. Yeyo aza mobali mabe, yeyo aza mobali mabe, nada banyokoli motema, banyokoli maba, anyokoli motema, anyokoli maba. Nada natuni eloko moko eh. Ata yo mona ndimi te ozalaki kosatendre ke nzembo wana ebima bongo. Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Mpo nga mona vandi na oyoka oh, oh, nzembo oyo vraiment ya nada ebimi kaka boye. C'est-à-dire que nazali na Turquie, toya ba Hussein le gouverneur, ba Micho, bato ebele bagaye singa, c'est-à-dire tobina nzembo oyo oyo munanga esanga plaisir moko boye. Sikoyo nzembo tozobina ya mutu na nga sikoyo malgré aza artiste ya mboka, mais siko partenaire bazobina yango, yebi ye moma wa innocent ayebi na ye te. Sikoyo oyebi na remarka nini eleke? Oui. So moto ake koluka succès ya nzembo ne moko to ya cop ne moko boye, akonyokwama. Il faut asala mosala ne bien, apesi yango sikoyo na maboko ya Nzambe, ke Nzambe nasali déjà. Ouais, on est à dire, hein? Ouais. Eza lokwa, eza lokwa ngai ere nayembaki na nga ba mandomba ndomba mandomba ndomba, nasisi na ngai bon, natie na ngai na Nalingaka parti moko. Ya parti na Mobali na nga. Ouais. Soko tendi malamu te, okokwapela te. Promotionnel. Ah oui, hein, ezalaki, en fait moi je ye asalaki wana idée wana te mpo ezwa succès, ayembaki ne kaka. Eh. Ke bato bayebisi nga e nada nzembo ti ozo comprendre liboso ezali nango vite fait bon. Oh, nayo comprendre leketu moto atia yango na chaîne YouTube na ye abeta wi ari na bi te encore natiaki yango à la portée de tout le monde, faut bato babénéficier. Prochainement je vais sécuriser. On est toye lushibwe. Ouais. Ya grâce à papa Paul Fikipo FBT misala nde nasiki ekami to omona mpe papa omona dadi esala bien tant toswana te. Ah, esa nada ya eh, papa Paul Fikipo motema, mama Nathalie Fikipo. Ok. Eh, C'est que papa Paul na maman Nathalie Nathalie baza Fikipo. vraiment baparents quoi. Wana baparent nanga baadopta nga, basécurisa nga, baadopta nga. Nazala so na problème te. Bango bamonétisa. Bamonétisa chaîne, bamonétisa vie na nga. Eh, bamonétisa vie na nga baza. Oyebi siko eloko mona ngai naloba, eloko nayebi ke naloba wana baémission mpo baya didi kelokelo directeur bayoka nzembo akobambola wana toyobimisa eza na bacontexte ebele. Eya mpe motu mosusu akobengo na mikili ndeni nada nga alingako mingi na soutenir mosano ke western asalini abamboli yo. C'est ça. Ozo comprendre? Si. Neti papa Paul Fikipo lelo asalini abamboli Abamboli bino biso. boye Lubumbashi. Ye akomi na mama Nathalie Fikipo. Na mama Nathalie Fikipo, donc lelo biso to tokomi bafikipo. Ah. Leketu Fikipo. Nazala da Fikipo so te basitasi nga da akoma Fikipo. Ah, Baadopta. Fikipo, Nakoma da ok. Fikipo, oui, naza vraiment Fikipo grâce na bango. Ya tomoni so lushi lelo liboso yaka na héritier ya deuxième tour na ye sikoyo na Fikipo. Sikoyo toza na famille. Liboso toyaka Lubumbashi na maître Dem, l'avocat de la République, amemaka biso bacomédien ebele. Maître Dem, babonne guérison, ko toza na HG na Kinshasa. Sikoyo toko toye na na bokasi ya madame Rosie. Rosie. La patronne. La Rosie la patronne, napesi ye mpe mbote. Tozosala mpe émission, hein? Obi. Totourne non? Y a pas de souci comme ça, je te Ata lobi, parce que lobi to tosala na yo mardi, nasala na putu kati kati, faut mpe kati na Ouais, ouais. Paysage ya bien. Boni jogo aza bien. Ouais, totourne ne mardi kati. Tomona ye mokolo. Mardi nga na tourne. Tolekaki wana, omonaki. Ah, ah. Toleki ye na kabula meshe wana. Atelemi. Ah. Atelemi te, azalaki na babila moko boye wana. Na makolo. Na makolo te, azalaki na motuka basoda na pick-up moko ya basoda. Nga tourne ne mardi émission kati mardi. Toleki ye, omonaki te. Tu l'as monné te. Donc c'est que ezala bien, donc kati na ngai ezweli nga na Lubumbashi. Na biso dégâts totourne. Nga kati na kini, nga kati na Lubumbashi. Ezwa matin nyonso eza lundi, tosala po lobi kaka lobi toza ma papa fozala pe na inauguration ya FBT ya papa Paul. Ok. Ya lelo, oui. Parce que ezalaki mwa boule ke non. Bonjour. Tolapa naza na bango. Bonjour. Bapesaka kaka mbote, on sait jamais. Soki epesa bofu mbote. Bapesaka kaka Oyo tokomona bofu te. Bofu na bi eh. Nde toza na mboka mpaya, so tomoni yo me esani soir, hein? Ok, ça bien. Bamonana kaka, on sait jamais. So tomoni bofu te, soki oza makemba. Tozela paka lobi azosukola na hotel Lubumbashi. Ah, ok. Tokobamba yo nada. Ah, bobamba yaya. Bakobambola. Il faut bien dire. Bambola comme c'est ça bien. Yaka babambolo. Eh, etukobambola. Bamba. E soki olingi Ah, nga ok. yo ndima na bambolo. Ena mobambo. Tokobambola. Eza Et puis mystique. nzembo nalingi parti moko soki olingi mbongo obi. Ah, obi nini olingi mbongo. Petit olingala ndima Non non, babambo. olinga mobamboli. Ah, c'est là, c'est à partir de ça refrain on a bosani. Obi soki oboyi mbongo boya mpe mobambo. Non, c'est pas Davina, va confondre na Davina. Ah, Ah, artiste, quoi. Il y hein. a artiste, on va bouler au Davina. Moi je suis pas artiste. Il y a artiste te aka ba Non, c'est pas Davina. Aka batoto ya katanga. Batoto ya Katanga apendaka hivi hivi mingi. Apendaka babambula ye. Ah. Parce que image na ngai ezwa te ti sikoyo. Anapendaka babambola ye. Te ye biso Na nde telefone napendaka eloko ye te. abambola biso. Leke. Ye ana Ouais. balar. Ye nde sikoyo biso na biso napendaka ye abambola. Biso napendaka. Biso- Chie tu napendaka. Shie biso shie tunapendaka Makemba ye. ya kotumba. Biso shie shie tu. Boso moto azwaka aza makemba nini? So moto azwaka Eh, ana siko bambongo. makemba otela. Makemba otela. Ela tela makasi yaya so na makemba kotumba se kozwa te makemba kotokisa do obanda ozwa mokweya makemba koyita do vina mobimba nga mpo ozwa te kozwaka pe te Ouais, makemba kotela nde yo moto obambola biso yaka bongo yaka babambolo Tika. bilambilambi lembalemba te Eh, c'est ça, papa, papa. elembalemba So bon, mais suna kilo ndenge ça bien. Ah, eh, kilo mwa jine eyaki wana mais awa na yango batoto ya katanga tokuti bango fami bango na boutique asomenga kilo tisaka bongo Na Davina Nancy maquillée, maquillée sabi bwaka ye. Nancy Makiesi na studio ma copine Kasi abwaki. ere yango oyo nzembo na oyemba a na Lubumbashi na studio mibambolelanga Na da déjà chemise kitoko. Merci ya biloko ya mokili babie malaki baprofita nango. Wepele, wepele. Jean-Paul Welly, Jean-Paul Welly, pas lingaro mingi nada. Jean-Paul Welly, ok. Wepele, wepele. Wepel, ok, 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 ouais. ok, ok, donc on est ensemble. Toujours. Parce que leke komela bon numéro na nga mpona makambo ya dédicace. Eh, ça va épingler wapi? Zela. Épingler. Awa. Ok. Ok. Te banana plus 243. Zela nakoma boye otia plus de saka. Ah, Yaka na bambolo. tiens, ouais. Donc numéro na nga telefone yango wana bato balingi dédicace. Air yango oyo. Komona dobwakanga te tobina yango na bana. Bobabina Plus yango na bana 243 kombo no mpe ezalaka. 89 63 21 110 100 yango. Plus 243 89 63 211 91. Yango yo. Yango wana donc. Numéro ya nada yango wana natindi. Bayaka siko awa. Benganga poto bambola ena mobambo ndima babambolo. Eh, comment on a ouais. Ouf, ça s'appelle la fatigue. Live, c'est le live. non? Ouais. Les questions au nini au na cause bon. Ah. Et ça appelé au Tibayo. So les gens confirment qui jour à voyage, on pousse en ça. Faut ta pénalité 100 $. Ah, il y a 100 $. Mais ça va 100 $ partout. Ah. Eh mais international 100 $ te. International. Ezalaka na ba international ah te oyo nga na se renseigner eza kolongwa na place économique okóma na Business na class. business class Ah. 800 $. Est-ce boya Na Lubumbashi. te ya Afrique du Sud. Ok, l'Afrique du Sud. Te Ah. nabetika lisusu soki nabi awa nde na confirmation nango eza nalongwa lobi. Siko baye no longa lobi. Mais oui, faye Pakalo normalement. bien kangi. Pakalo oyebisanga tosala sport moko boye awa publicité ya motu moko. Ah. Bon, de toutes les façons, rien n'est trop tard. Bon, so moto anga akangi oyo aza kosala bo. Faut Ya soigner solo. lelo bien sûr, Eh, sinon faut te solo je là. rentre po kuna na Oui, allô? Donc c'est ça. Nada Master, je t'aime fort, mon artiste. Opiaka mal na tib nini eh, opiaka mal na tibia mais je t'aime ça. Nda kuna babamboli nini na nani? Bamboli na nani awa? Awa sona bamboli na nani? Bon, awa nao na bamboli te. Nayebi te kobambola oyo bino boloba so yango na oloba. Bon, awa nga nao na bamboli mutu te mais bato nde babamboli bamboli nga. Bamboli bamboli nga. En fait, Mubambo eza na eza Sala nga pano non? Mubambo eza na département ebele. Quelqu'un t'a écrit allô, Diane. Zana tindi ba cash na nga là. Dès que si bon voyage bosali bien. Très bien. Natindi ba cash na nga non? Donc c'est ça quoi, c'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Non, ça se trouve émission na ba. Eloko mosusu na naloba eza Machine eza problème te. Nada boni. Ye na elobaka ndenge ose connecte. Te la machine eza problème te mais toujours ni tout le tout copier ba vidéo ni ah. Les Ketchubo à tarde, c'est ça? Ouais, boate. Goto a to copier na na carte. Surtout Abi abengi ezoleka te JKM. Na numéro na nga jamais faut eleka. JKM. Baza na Lucie. Non. Baza na hôtel Lubumbashi. Leke boni mascotte c'est qui? Nastor, yebisa ye mascotte te. Ma Nastor. Ma ma ma. Eh, Mastor, je m'excuse. Nada bina nanu tomona ndenge obina okosi aza loketo le. Kombo loketo eza nini? Abina bamona nde nabinaka. Alela yo fort. Bina Ale nanu. tokobina nde balingaka. Mandomba ndomba dionga. Eh, yanga mobali oyo eh, yanga mo tika nade nalela yanga Abi tina mobali oyo funa. eh, yanga libali oyo mando mando Attends, attends, attends. Quelqu'un t'a dit, on voit le nom, Tinda full name, na Bambolo, na Western Union. Elle s'appelle Mish Kangouli. Luke na numéro ba yebisa ye abenga na. yebisa ye akomelanga na WhatsApp Na WhatsApp. J'ai donné mon Komela ye na Plus WhatsApp. 243 89 63 211 91 yango wana. Donc plus 243. Benga atindelo coordonnées c'est plus mieux. Oyoki? Donc plus 243. Ok, kobambola eza nde kokabela nada. Ok, yaka Eza na na basorte bambolo. ebele. Eza na basorte ebele. Ça c'est un homme ou une femme. Ça va pas se voir comme ça. Tu as vu mon numéro? Ça va pas se voir comme ça, regarde. Ya ba sorte mosusu. Nous sommes ya ba arabe. Obi Ya ba sorte mosusu. Ya basorte mosusu en fait mobambo eza ezodépendre na bino eya mpe papa mosusu mwana abimaki ya mwana mwasi abimaki peut-être alingaka Eh, te bana Dianga a babima. dit Ozo Leketchuna comprendre? ya koyekola mobambo Bambo. Mobambo, atuni Mobambo. Leketchou, ton numéro WhatsApp Ah, eza na page na ngai. sur sa page, vous faites. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat Congolaise TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat Congolaise TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.